Hello everyone, welcome back to the Anita Mavita Show. Mbote na bine nyoso tu bandeko nanga partout place bozali. Na bandeko nyoso tu bosabone sika ngai kombo na ngai Anita Mavita. Claudia Kiaku. Arope boza bien na bolingwa zambe. Mm-hmm. Biso peto za bien. Please bandeko na ngai bobo sanate kozala abone. Bo click na notification bell, mm-hmm, na cloche. Pose to sali ba video na biso sika bozala na town. Yes. Lelo na Anita Mavita Show te ko partager experience na biso o tozali na ngona e fiva. Biso sto ebi na moma o e baton so ba soufran na e fiva to ebi ndenge elekilaka. Yonga te ko partager experience na biso. Pe na malade o e fiva ba sini na ngo ba symptom na ngo e kine ndenge moko na corona. Yeah. Me to ko so la ngo to ye ba ezanini. Avant na toke mebele na omega ko expliquer hay fever ngo eza nini. Hay fever ezali ezali un allergic reaction na pollen. Pollen ezali ba boni ba flare wana mike mike wana ezokwea na nzete. Mm-hmm. Ya mwana eske pesa bato ba hay fever. Siko ba blok wana pembe pembe ebandara na saison oto zali toto loko la late mars ti september plus ebandaka. Place au monde à battre bien sous bako ma ko souffrir na ngo. Yep. Si ko na muto o yo na no bela ya ngote. So ki na muto bela yo ebi ba semtem na ngo ebi ba si na ngo. Mais na muto na no bela ya ngote. So ki obimi libanda ba flair wana e koti na mis e koti na munoko e koti na zolo e koti na mungongo na yo ya ngo isala ke e pesi o allergique o komi na air fever wana. Si ko lo nyo ba no senti o yo ka muto pasi oyo ka zolo no iko bloqué zone banda ko rime o bando yo ka o bando za fatigue hernie surtout o bando yo ka o bando yo ka miss mukusa voilà miss mukusa miss pe ko mo na nzoto miss pe ko mo rouge donc o bando ko senti ba bloqué mo ko boye ezaka ne mo na corona poto bosa o bando pe ko kosola o kosola pe corona to bosa nete na corona pe o kosola na corona oyoka mutu pass. Yeah. Na corona pe zolo no ko bloqué mbongo no pe ko sala pe mukusa. Yeah. Siko na air fever pe eza ba biloko moko ya bongo oyoka mukusa misu ya kokoma rouge. Mm-hmm. Zone ko bloqué obando saba inti pamba pamba. Yeah. Ba biloko na nyoso tu yango te ko so na bino te ko garantie bino soko moni ba signe ne komeli yo ko banga te eza corona te. Mm-hmm. Eza na saison tozali oyo ezali saison ya maladi wana ya air fever wana ato moni mwana na ko ko sala ba inti ya ko ko sala biloko na ko banga ngo te eza air fever. Mm-hmm. So kinati yo ozana na experience na moti sikoyo soko moni ba signe wana okoko benga GP na yo mena mitu biso sebi moyo kutana GP na yo ezate sikelo nyoko osala oke na pharmacie ke na pharmacie expliquer ba ndenge nini ozoyoka bango ba laxo kiss nini oyo fo somba. Mm-hmm. Ezara na liquid ezara na tablette ezara na spray e depend na oyo olingo somba. Please ne kona nga bobo sana ngelo kote. So oke somba kiss eloko nyoso zokota kati na nzoto na yo il faut ko yeba ka reaction na ngweza la nini side effect nango ezalaka nini docteur oke na pharmacie oyebisi bango ke ngai nazoyo kabwe na bwa mo bwa yeba keza air fever. Mm-hmm. Ba ola kiso kiso ko osomba ndeti bomoni oyo ezali example ya yango mibale oyo biso eza ya tablette oyo biso to somba to melaka oyo eza ya bana oyo ezali ya mikolo nga biso to somba ki oyo oyo side effect na biso to yebi. Mm-hmm. Ya mwa soko ke na pharmacie batara taka na bango wana kozwa yo mo temba na mo ke futa mbongo eloni fo sala kende na kanta kende kutana mutu moko solola na ye loba na ye ke na komi ko senti biloko bwe na mwene za hay fever. Mm-hmm. Kisi ni obino bomoni e ozala bien po na ngai e puis tuna bango ba yebisa yo side effect na ngo donc side effect na francaise asumi ba effet nango soko meli kisi wana ba effet nango ezalaka ndenge nini donc après ko meli kisi nzoto na ye ko répondre ndenge nini voilà donc ba biloko nyonso wana il faut ko yeba parce que eze loko soko ta na nzoto eh mona oyo mela pona allergie wana meye ko créer le susu makamu susu na nzoto donc make sure bandeko na biso pardon bo kende bo cheke bo tanga kape ya mou. Mm, mm. Donc osombi malgré osolo na pharmaciste wana. Mm. Mais please
botanga bino moko botanga donc ils ont là papier na kati bino moko bomona donc otangi après au comprendre le nini ça la so que mais est-ce que tu as na kati ote mais et puis que na ba pharmacie mon sous so que so ma bakisi balinga te ofongola avo futa mwene za ofongoli au bimisata leaflet na motanga siko ba pharmacie mon sous balinga te mais siko yo so kindeti o yebi ndeti par exemple mo benda mo pembe na mona combo yango mwene ti combo biso to sombi yango yo ya bana yango avant que ko somba o ko checker on peut déjà online na Google o tangi yango aloke na pharmacie o yebi se bon ke na lingi oyo o bien so ke ke pa na bango bango ba expliquer oyo wapi e kozala bien komela ki cité sans que autant a un ça d'affect na ngo réaction na nzoto no e kozala ndenge nini sikoyo soko sombi kiswana traitement nango fosa la yango ndenge nini traitement nango ndenge selongai docteur nangai a explika ngai na ndenge pe Claude bise ngatanga kenena bana ndenge docteur a explika ki normalement kisi ya fever oba melango na tongo tongo soko lamuki soko lamuka 5h soko lamuka 6h olamuka r nyoso tout donc avo banda maram nyoso tout ozi kisi no fever omeli aprozi vaseline vaseline ka normal okotisi yango na madouso zone okotisi kuna na kati obimi okay pourquoi okotisi vaseline pour vaseline wana eko bloquer moni ba flair wana lo bien tango ezo ya ate koto na zolo et au sale noté et que musique te ba vaseline wana eko bloquer yango donc eko sala au bien obimi li bando kei il faut relata lunettes sunglasses bobo santé faut relata yango pour yango ezo protéger mis na yo même na bana pe voilà na bana pe ba ba yango pene ba sunglasses ba sunglasses ya bana za li faut relata bon lunettes ne ba obima li banda donc ndenge za bongo obimi li banda soko zongi na ndako please faut ko changer bilamba na yo date et comme na biso nga bana biso ba ebi tant to kota na ndako mba mo ba lo banini il faut pas changer bilamba donc faut changer bilamba pour biloko ngo ezami ke mike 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 loko la fleur em ba desna wa o ma neti deso o munene o eza boy mais ça rapembe ya miki siko ezwa ka partout ko zopi na bilamba yango esko tango ye na ndako il faut longo la bilamba na yo poso ke kangama ki ne lamba soko va na kit e otika na kit donc o longo le lamba na yo oza bien kobo sanate ba doors ba windows for okangara yango po to of otike ngo polele ba biloko ne kotaka tina ndako of course fo fond la ba porte fo fond la ba fenêtre pour mon pepe kota mais après wana fo okangara ba porte na mo itango ezala na tro bo wume na libanda te au moins net lak shinding e sala efe e sala efe ma be ma a wume na libanda sani biloko mo amike mike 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 e bimi ne longi e baby sa rapé tintir a bana Romana, il faut pas que vous me la libanda. Tant au côté nanda pour dire lobby au changé bilamba na yo au sokoli bilamba na yo c'est bon au moins ba flair oyo ba flair oyo fraîche il faut pas côté on nanda ko pour ba flair fraîche on peut ben dara biloko wana pe e ya kananda ko donc ba biloko wana soko bo sale lango au za na yo bien si que loko nini oyo faut pas au sala na bato ba fima na bato ba simokaka meka ko ko dimne mwa muke po eza mabe soko zo ozana yango zo melape e komisa ngo su worse e komisa ngo su grave ou bien ko sala pembe na moto azo simo kite ko sala pembe na moto azo fimete po solo wana e ko afete yo na bato pe bazana na asthma e ezala pe su mabe o koma na problème ko pema pema no e koma o mukuse soko neti bato bazana na garden ko kata matiti te poko bosa na te biloko na ezo uta na matiti ezo uta na ba fleur na ba nzete ko kata matiti te ko kata matiti na garden te so za muto yede ote o lati net o lati masque baka o kati po biloko na ekoto na misu te il faut ça bongo bon na ibike ba kon le beto za na bambo te me nke so za na mboa o za na nyao il faut meka ko za musika na bango po ba infecté ote ozo mona na biloko na so tout me ko expliquer bino bo mona ngo so bo sali yango bo mona ma mto ibi sabino bo contrôler un fever na bino na ibite sister so za li kambolo ko ba sa pre na ko donc ngane na za na experience ya jeune fille na ngane na za na bota mapasa mais za na lipasa mungu penza ye na tan o penza e ya kama be donc kara nenge sister lobi poso na ye e be baka
donc bambou mebi makaye na nzoto soki kaka abimi libanda soki kaka abimi libanda eza grave to ebina biso ki bana na biso balinga ka libanda donc tango fongo li porte moni deja ki mwana na posa ya obima libanda special biso ba otoza na ba jardin donc mwa pesa ki mwana za na posa sakana me na sala kaka ka tu baninga ba okyo bima na bimise mwa ta 30 minutes azongi parce que soka umeli eza ka grave donc ye pesa soki a to komi na saison oyo ko bima na ko marapasi au moins la mise se comme rouge donc car elle n'existe à l'objet chaque tongo na pesa kaye oyo donc na pesa kaye lutu moko na pesiye et puis elle loko et musu sezo aider yé tant na yo sokola kaye na détol donc tant na yo sokola na détol les eaux aider ba skin na yé comme bien poso na yé comme moi lisse et zo longola moi ba microbe wana donc et dakaye makasi donc soki oza na mwana oyo aza nango eloko kaka osala mama papa kangai na ndako bien yo mukolo oyebi ndenge nini oko kyo maîtriser me bana baki para place a osakana te omona ke kosakana na matiti omona linga simba po bango balinga kosimba simba ba fleur ango mona ba bouke la rabiso ba yebi biso donc s'il vous plaît bo éviter nango eza nango corona te eza nango kaka maladi oyo e bomana nango te me Exactement. Dans l'homme sunga ina bakisa moni na bato bozara nango o néglige yango na zoe bisabino bande ko ngai bozo yango sérieux tout ça pour biso ba komolé so to ndima to néglige ka bilo mounyo surtout to zora montre ba malade mindele eza biso te na zoe bisabino na me ko expliquer bine muke o moni ngai tango malade e banda ki ngai to na komena un fever o na ndo néglige yango docteur nanga bando pisa ngai kiss mo ezali fonda melango 3 fois par jour yebika ba kisa 3 fois par jour et mso zeye kana mena nka moko na bimana nga na bosa na mena nga ngote na ndo bo maladi soni na obiso to bela ngote po e moko soko lali e komi grave bando komi so misi rouge ne to loba ki misi ne bando kanga mabwe maladi to ando bela na Congo Apollo ba poti wana o mona tan o lamuka na tongo misi ne kangami oko fongola misu te mungongo e keyo mungongo a pasi o moni e mo e ko mosolo matoi mukuso ko mo chaba mabe makasi ngasi ko na kome tina nivo wana na kome ko chaba mato iboye na kome ko chaba okay e kome ko zokisanga na mungongo de kome ki pe na voir e kome pe na emoso na rime na misa mi yo makila makile zo bi manga e puis ton obwa ka soyi makila po nini po na neglija ki ango na ndome la pena kis na ngo bien te ton na kome ki siko na nivo wana mutu mwa expliquer ngabi nanga non zonga na super gp na zonga pa gp nanga na expliquer na yebise ke na moni yanga ki sango pesa nga ezo sala na ngote na komo bi mama kila na zolo et puis nso na bwa ki soyi makila abi nanga po penser ki ezali ozo a traitement yango seriété ozoki na kata mungo o ande ngo cha ba yango ezoki so na kati ndaske na yebise solution ina ko sala alobi nanga ke ezara na vaccin ba vaccin mo ba pesa ka m sous 3 mois après saison ou bien 6 mois abi nanga ba pesa ngango ngamo na tena abi a vaccin tena boy na bise na o vaccin te abi nanga so ko boy vaccin dans o chanzo ka sinon peso tablette moko meza makasi yango bando melon chaque jour na tongo et pas pesa nga na spray bande ko nangai na zolo ba bino mamba so nza mazo mwa likolo depuis na koma ko contrôler yango na koma pena ke so ki ndeti to koma ko mara na mars em sous première semaine ya mars na bandi ko mela tablette na ngai ti to ko tande to ko tina ba katikati bo mwende na lo ba bino mito tango ba kala wana mbendi ero bo mwana na osala ba inti mbendi ko tina komi ti na nivote metala ngai na tina aussi ça na otika ko sala entité mais na sala nga na ngwisi bande ngai mais tellement na traité yango na landeli yango na zoki yango sérieux et salinga mabété yango te yonte bisa bino kaka please totika ko négliger mara mususu to za ma mususu sérieux na bi ke maladie eza na mboka na biso te mais to ana choate eza biso to za allergique na biloko ana ba fleur wana donc e ko kanyi pe ko za la sister mais lokola atake ba africain to e ba mususu éviter de tomber dans un cas malade beaucoup étrange rime beaucoup boue mais
et ça la n'a pas ma malade et bête découvert n'a pas ton apôme et toi et donc tous à la cabi careful donc aux hommes on a tout le bac à la table malade à mindele bouina boye bouina boye donc n'a mouto payo souffrant n'a mot please bandas qu'on vous a un mot sérieux bandas comme la kiss non et ça en gravité ça a qui tablette monko au melina tonga mon maman kaka tablette monko la moukina tongo omeli ozi vaseline opaku opakolina bazolo na opindo keina yo ozano a l'aise e kanga yo jounen na mobimba ata moye ngwe yindi ozano yo ozano na probleme te e lote ngato lo baka yangwana na evite sister na bosa nite please na bande ko nyo sotu bo lingi bozo ba informasyo e bele po na marama e fiva oyo bo kende na www.nhs.uk/fever condition. Donc, si vous avez beaucoup de temps, beaucoup d'informations et belé pour les gens, vous pouvez vous benga, vous pouvez vous faire un email, vous pouvez vous faire une question, surtout aux gens. Na avez un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de temps. Et puis, vous pouvez vous faire un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de temps, donc vous pouvez vous faire un peu de temps, s'il vous plaît. Ko bosanate ko cheke yango avant bosomba donc soko okolo bae na sepe na kisi oyo me tanga ngo s'il vous plaît papa mama tanga surtout soko osomba pona bana pona yo moko pona santé na yo donc ezala ki biso bande kona bino ndenge to lobi bo to ekika ko partager experience donc bo bosanate ko s'abonner massivement bande kona ngai hein boza ba jiwa e belé toza na ba jiwa e belé mais problème ezala bo s'abonner hein bo s'abonner bino bon on a biso so bo s'abonner bo ye baté ma solo so kende to même bino world donc oh ezala lifestyle donc biso to me waka lifestyle likambo lifestyle nde makambo donc bo s'abonner bo like bo kabo la vidéo pour na batu mususu ba zwa pe experience o bino bozo zwa donc to lingi bino mingi bo bosa na raté ko sambela nyonso ezali donc nzambe apambola bino to pesi bino merci to lingi bino to kutani lisusu na vidéo na biso ya sima oye ko ya prochainement bisous bye love you. Bye, bye.